Ouais, salut, salut, allo, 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 Erli Chikeva, Kimbangu TV. Erlin Kichikeva, Kimbangu TV. Boyebeza nini? Ya sita sika. Ça dit to s'abonner massivement, ba tonton, ba play, ba sœur, ba vieux, ba noko. Erlin Chikeva, Kimbangu TV. Abonnez-vous, abonnez-vous, parole de Bolo Yang, l'élément absorbant. Hein? Hein? Erli Chikeva, Kimbangu TV. C'est-à-dire, boke roule loin te quoi. Site ya kolanda yango wana Bolo Yang nde azoloba. Erli Chikeva, Kimbangu TV. Donc, ba Congolais, ba ndeko na nga tout, nasengi na bino, bino bato bolingaka nga de la part d'Ambassy Bourgeois Montusek, abonnez-vous massivement et ça la biso bien quoi. Alianga nzoto, amelinga makila ye, azokisinga motema, atikinga pamba sans amour. Erline Chikeva, Kimbangu TV. Taros. Nani? Boyeko, toloba toloba te. Ah, Roger Baka, c'est quoi au juste? Oh, toyeba. C'est quoi au juste? Roger Baka salini. C'est quoi au juste? C'est quoi au juste? Roger Baka salini, loba nanu papa. Bokanisa te ba comédien ndenge bazokufa, toza na esengo. Toza na esengo te pamba te, bazotika bana, bana bazotika na ba orphelin, bato ya kobokola bango baza te. Soki oza mosali ya Nzambe solo, omoni prophétie mpo na artiste et comédien, benga ye na mopanzi bosolola. Oyebisa ye likambo na ye. Ya pasi eza nini nga nazokamwa, ezoyebana te. Olobi prophétie, deux personnes bakokufa na famille na yo, to lobi yango kaka mpo na ba comédien. Pourquoi basali ya Nzambe ya mboka oyo mpo bazwa succès, baza ko se donner mingi na ba comédien? Non, asali biloko ezalaka te. Mon frère, ngai naoyebisa bino vérité. Naokonfirme bino kobanda lelo ngai nde na mosali ya Nzambe ya mboka oyo. Nakobeta bato bakoya na ba prophétie ya loyenge. Bongo prophète Ngefa, prophète Ngefa. Ngefa alobi nini? Ngefa alobi eloko te. Ngofi alobi. Yoka na ntina message. Namoni complot ekoti makasi. Bokende koyebisa chocolat. Mwana mwasi atala asala théâtre pa ya Muyombe Gauche. De la foi bato afandaki na ye kimia. Ayebaki na eloko te, azalaki na posa ya koloba te. Ye mwana mwasi wana chocolat azwi vision di artiste et comédien bakokufa, ake koyebisa mosali na Nzambe de la foi po ye aza na succès, aza na mapango, aza na mituka, aza na église ya monene, ya ya kolobele makambo. Lelo mosali na Nzambe azofingama makasi. Est-ce que biloko ya bongo eza kitoko? Boniko ekomi nini yango? Tangu nakufeli pululu landanga na bokebi, ezalaki soni mpo na ngai, nabimi irresponsable, baye kokundela nga pululu. Minute ya kotanga dikambala kei, papa bio, mwana maternel, tapis rouge, nakomi na soni. Nalobi ah bauti kokundela nga pululu, nani akokundela nga dikambala? Nabengaka yo. Ah, obanda yango kala. Eza lolenge na yo. Tunanga nani? Obanda yango kala. Nani? Eza lolenge na yo. Sakola nani? Obanda yango kala. Nani? Eza lolenge na yo. Komema batu na poto. Omema ya obanda yango kala. Eza lolenge na yo. Tango aye na famille, bakanisi yango lokola eloko ya sika. Nzoka eza eloko ya sika te po abanda yango kala. Abanda yango kala. Kosunga ba artiste et comédien na tango ya pasi pe na tango ya bisengo. Mama ni mama. Mama ni mama. Nani? Mama ni mama. Sakola. Mama Olive Lembe Kabila. Merci. Merci mama. Olongoli nga soni mama. Nazangaki moyen ya kokunda dikambala. Merci mama Olive. Mama bana ebele. Nalobaka boboto eza lolenge na yo. Mais maman Denise, maman Denise pe apesaki contribution na ye, maman Denise. Effectivement, ozolanda langage na ngai te. Nalobi abanda yango kala, eza lolenge na ye. Merci pour na maman Denise, asalaki pe bien pour na elembo ya ko soutenir ba artistes et comédiens. Kasi na liloba na ngai nalobi ete abanda yango kala, eza lolenge na ye. Maman Olive Lembe Kabila, Yawe Nzambe tata pambola yo. Siko makambo na yeli awa, naza na matanga, kasi naza pe na feti. Dicap la merveille, Marabioshe, the people the world. Ngane mutu nayebisaki yo kende kobeta Bercy. Bakita ba Amata, que ça soit de grands qui combattant na bango, na combattant na mosali ya Nzambe, mosali ya Nzambe a likolo. Soki Fally abeti Bercy te, nga na longweki mosali ya Nzambe na mboka oyo. Omoni te makambo oyo ozokoloba, ozo déclencher guerre contre ndeko na biso Boketshu premier. Boketshu aza nani? Boketshu azwa nani? Yo kondima ngai te. Nga na obunda awa na Congo, nga na obunda awa na mboka. Boketshu aye kobunda awa, tondima ye te. Mpona nini boyokana te? Bobomanaka. Toyokana na nani? Alobi toyokana, tozobomana na nani? Toza ba Congolais, singa famille ebendanaka, ekatanaka te. Ekatanaka te, kasi nga nalobi po ekatana te, esengeli Fally Ipupa abeta Bercy. Jacques Ndala. Jacques Ndala c'est quoi na mboka oyo? Jacques Ndala toyebaka ye te. Nga nayebi Jacques Ndala te. Bino nde bato bozo rappeler nga Jacques Ndala. Jacques Ndala telemela Fally. Mama yoka nayebisa yo. Landa nga na bokebi. Makambo Fally asali na mboka oyo, s'il te plaît, eya na mosali ya Nzambe akosala yango te. Lelo tomona basali ya Nzambe, ole basunga ba veuve, ole basunga ba orphelin, bango bakomi na ba tribunal kolakisa bato mitakala, kocréer ba séparation. Tala Fally Ipupa banda banana na na ketchup, ozomona ke te aza moto akoencourage. Lelo Fally azosunga ba veuve, azosunga ba orphelin, azosunga bana etike, aliaka na bato. Fally atunaki ngai, papa, mbongo eye nabeta Bercy to nabeta te? Nayebisi ye Fally, bianga 3 jours de prière, nakoti mabondeli, nabimi, nayebisi ye Fally zwa mbongo. Ntango Fally azwi mbongo na mosali ya Nzambe kotiaka tembe te, a moto abetanga aza te, que ça soit ba association na bango ba théâtre, a moto abeta ngai aza te. Landa ngai. Kiti esprit, kiti esprit. Non, kiti esprit te papa. Lelo naye makambo kiti esprit te, naye makila po etanga. Kiti esprit pasteur. Landa ngai na bokebi. Nayebi. Oui, effectivement, fo nalia mbongo na affaire ya Fally, kasi nanu nalie te. Nayebisaki Fally, nga nde nayebisi yo beta Bercy, zwa enveloppe oningo opesa ngai ya action de grâce, zonga nango poto, kende nango, okopesa ngango mokolo aéroport, mokolo ozokita na mboka po confirmer ke nzambe nga nabondelaki natindaki akende obeta Bercy, aza nzambe ya solo. Ebongo soki akabeti te? So Fally abeti te, ba diaspora baboya beta. S'il te plaît, so Fally abeti te, so Fally abeti te, so Fally abeti te, so Fally abeti te, kapa abeti te. Sakola. Ah, la merveille. Mosape lata lias ekangela loketo bwe. Chéri fini kanga liputa mama, mosusu te na kolinga kaka yo. Po Boketshu alobi Fally Ipupa akobeta te. Fally soka natiaki kaka mama kozala mosali na Nzambe, famille moto epesaka biso yango te. Natie ki mosali na Nzambe na nga ange na ki Fally Ipupa. Soki Fally abeti te, nga nalonge mosali ya Nzambe. Et puis nasignaki na Nzambe ba papier, nayebisi Nzambe, yo moto oyebisi nga nayebisa Fally abeta. So Fally abeti te, na osalelo lisusu te. Boketshu pa alobi soki Fally abeti kuna ya longwe combattant. Tufi na ye. Tufi na ye. Na ofinga eloko ya salite ya bondima te. Moto ya Nzambe, finga la toyo. Boni boyeko. Yo Boketshu. Yo Boketshu. Boketshu. Na obwakelo maladi. Boketshu na obwakelo maladi. Ye aza na biloko ya mbandaka. Nga na nganga. Ye pa na biloko ya mbandaka. Nga na za nganga. Ba mort mort ba na se. Bedingwe ba na se. Nga na nganga Nzambe. Na obwakele maladi. Okobanga edingwe te, moto apesa ba pasteur ya Congo kisi. Obanga edingwe te. Yoka na yebisa yo. Soki Fally abeti te, lobi eza le 28, lobi Fally eza le 28, tokoti kindoki bakisi ya Bukavu, tokoti na bakisi ya Butembo, tokoti na bakisi ya Bakongo kuna na Mbetenge, tokoti na bakisi ya Bandundu, tokoti na Bakansonda, tokoti na Bachibau. Yaya, soki Fally abeti te, bofanda kimia. Boluka nga, botuna ngai akobeta to akobeta te. Nayebisi bino lobi eza le 28. Baza na poto, bango mpe bazofinanse mbongo mpo Boketshu premier mpo musique ezonga te, bango batikalaka kobetaka ba ancien succès baninga. Lukuta. Fally azobeta. Soki Fally abeti, lokwa na mosala Nzambe, ngani na proclamaka, na proclame sikoyo bina filet akende kobeta Bercy. Boyebi bozotuna nazolandele nini? Bozoloba aza na eloko te, eloko aza nango bino boyebi te. Sekele ya motema nakoyebisa moto te, ye aza na eloko ya bolingo. Pasteur, Landanga na bokebi. Balobi Oui. kokota yo pasteur okoti.